Ah, Mervin Bondonga. Karine Mokonzi yemoga chargé déjà na yo. Awa Karine Mokonza chargé na yo. Et la kisi, miso tu photo dévoré yo. Mervin, on bunga na TikTok au kende wapi. Oza chinoise. Oza lagi chinoise toujours. Tant au bandit TikTok. Mais ceux qui m'ont nerni et zoaki yo, ceux qui kandani yo zaki nango, kanda kouté a problème ite, ba chinois ou baba chinois, ba zébele, ba zarape na kanda na la baronne, ba pikle na kanda na bango ba pikle, titangwe go leka, allez, ba zongi, na ba okout ba mesa nae, tango la baronne a lobaga, mpote ba papa, ba mama bandeko mbote barando na barandonet mbote patoyo balinga karando na ba oyo balinga ka randote mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé Bote, ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Soki ba oyokutu, ba zalaka na la baronne. Na ligne, ba tchaka ba commentaire mambebele. Ermo zalaka, abungi, ermo abona, amonali. La baronne a bi, okende wapi. Yo kan chiba kendeka. Basana bonga wana. Mi kolona ndeba leli la baroni lino. Me bavanda na bango kalme. Er mope na fokonzi. Anyati karin mokonzi mwa bor. Pa! Ma pre kelike mwa azongi. A mami na zaga na ngayi kaka. Mami ndengi ni nana loba pona bwe. Ozomona. Siko yo. Et tant que chinoise. En plus, yoza chinoise à moukete, ozala chinoise à mounene, à toi yeba naote, kozala chinoise. Mais mounene. O bandit TikTok, ozo respecte toujours comme Karine, ou agou na posa go tangango te, ni pamba pamba, ni pete pete. Mosala erreur moua mouke, o niata. Konyate muke wana kaka, ememisa ongambu. Mekarini mukonza sala nete logo ezalate. Kara, ngai na kipaki yango, mena pupura kiyote na sutiyo. Na lobi esili, na kuzonde nge na zwako susute. Po lobi na la baron. Mesiko la baron asharje na yo. Azio en charge. Yomoko mono, otali oyo la barona beti na oyo beti. Omonye, ya yo beti me, ondi matenge yo mto beti angwa, e kitina se, batuwazo monango pamba, olo ba na pape vi, olo ba nini, batuwamoni yango pamba, nazona naona TikTok, bakabuli yango parto, Seko o la barona betio. Ma panjango pe na TikTok. Ozo mwa nenge krasé wa. Yomo kubi seko zali. Ozo ba deja ozi problem. Kote kuna omikosite Mervin. Olo baka nini. Mwana rimba. Mwana rimbwa. Mwana imbwa. Pakombo tanga. Mervin, Mervin. A. Webi ke pase ya pana yo. Wada problem. Kota priyere, la barona kontine da chika yo. Poso la barona simbi yo modela sali yo ga siko yo. Tout d'abord, modela popol yo ga siko wa simbi yo. Bato babanako banga yo, Mervin. A popolaka tout le monde. Mervin,
a finger to le monde. Bazomono linzanza. Bazomona yo ah. Ngana kolo bana place na bangote. Luko renseigne yo mo. Bazomono o wana yo kansakate. Bo o zalaki. Po zalaki fore. Même inga moko sona bana o felicite yo. Po zalaki fore na rando. O lelisa ki TikTok mobimba. Mais Mervine luka yi makambo. Kaka mukolo toucha la baronne na muke wana. O toucha bisya ba toucha gate. Seko Mervine o mona niso ba filme yo. Oya filme yo a bwaki. E zaga chinoise. Kanisa bien. Bando banda o popula bata TikTok. O tambula ke. O bomba magate. Ba filme akote. Mais si ko ba filme yo, chinoise, gam na webisa. Et puis, le ko le ko wanga no lobi ke zayote, o yebi fiwana, en tout cas. Il falo wanga naka ko lobi, e zangate, me ko loba mingi te. Si ko zo loba, e zangate, fiwana ndena yebiye, ako leka na emission. Mervin, si kofiwana, a woleka n'emisyon, a lobatina nini, a zabongo. Yoko sabana. Mervin, loko lo wanga ni probleme zate, te probleme kute zali. Bako lukawa beto imaj mousosu. Si ko loko la yo, osomba kano pe ba voiture à $100,000 wana te. Ozano pe ne logo te. Alors, ato yebi ke mikolo bako filme yo. Obumba mandengeni. Ozana bebe. Fo kenena ye. Batala yeko. Ba doktere ya. E ba bebe. Don muto a filme yo. A yebi nengo tambula. C'est quoi que j'ai filmage y a vis-à-vis. Na poussé tout mon tambour en ango. En plus, Karine m'a dit que j'ai un peu de temps. Je suis allé à la B. Tout d'abord, je suis allé à la B. Je suis allé à la Grèce. Je suis allé à la Tunisie. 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 Même inga kote kuna fona sambela. Pona zo sambela. Pona batu mwindu nyoso kuna. Babu waka bangona deserte. Badini sabango pena maite. Siko la barona lobeli bote ya mobali abe. Po kote bote antuka. Mobali abe. Abenda bote. Siko yo. Mobali no, par rapport ya mobali ayabe, en tout cas, kopesa no réponse te, chika batuwa lo bana place na yo. Batu nyo swa ye bagango deja, me tango la barona lo biango lisus, mobali no sambwe, vre ko sambwa, Mervin Bondonga, o continue kaka. En tout cas, osana poso longo na TikTok. Chinoise o longo sikopo na libela potake mami. Na TikTok, wagi danze na rando. Mo pepenye sofu, babendi yango na la baronne, potumbolaki. Kote mo bale wako kumisa, osombe la voiture. Ya 100,000. Kuna kutu na Tinizi. Kote ba tike la kaye faveye. Ya kusuku la voiture. Po mubali no azate ka suku la ba voiture na Tinizi rie. Ba kongolo ba suku la ba voiture na Tinizi. Ba ngonde ba tike la kaye suku la ta depine a voiture. Ba pie kelike chose.
Ce qu'on va voiture ya sukulaga et les cas 5000 dollars te. Pour oyere ki 10000 bako tikati ya sukula. Ce qu'on voiture à 100000 dollars sombelaye. Nandoto na théorie. Awa siko ne. Eseli. Ay, mobali na yo. Oraza na Maroc. Po na ba peyi arabo ane. Ata na Maroc be ba malte tarabatu. Me zalano na Maroc. Ki ba peyi mousoso ane. Zalano na Maroc. Ata ba malte tarabatu. Me zalano na Maroc. Denge biso kana poto ataba malte tarabatu zana una Europe occidentale kena o Europe de l'Est ko zalate ataba tuwa muke modele za kuna bisya mobalu na Tunisie la baronne Penza a rosimbe bien bien ako nika ye, ako tungula ye. Davos, ata la barona pemisi. Bisoto zali. La barona za na batayon. Aza na ba batayon. Pe ba batayon, tuwe sana la nengi mwote. Ba batayon na batayon, eza na model na nwe salaga. Na model kendeki. Moutou na moutazo boule nenga kwa ikraze yo. Pom nenge leki na TikTok, misope ba yebite. Meme inga so na talaka TikTok te nangana yebate. Alor siko na yebi. Ale siko na memiango pe na YouTube. Ma misoba zawana deja. Pour le moment, oza na TikTok, bazo oba takaka na commentaire bazo mwa bisya otakele onante. Mais bon, bako finge loka na YouTube ko komela. Tout d'abord yo moko zanga rate na chemo konzi. Bongo te, o zanga rapete pa na papa robo. Mervin, o zwe di kambo. Vraiment, bandwa na TikTok nan o zwa di kambo te. Li kambo ne angoye. Mobarino a siri gaz. Mama depite, o tial su depite te, e komi andoto. 11000 dollars pia salaire. Ay. Immeuble otongaga. Otongaga on nenin. Ambo, otongaga on internet. Obeta abaje wana otonga village. Ngape na robeta ngwa na PlayStation. Ah, na PlayStation na robeta ngwa tro. So na beti oya mutu mwindu, to ya mundele ya grand chef, na beta ka siko yo wana. Ya otonga. Yopo tonga imeble kuna. Po na voa normal boy. Tere kuto zana ngote. Ah, Mervin. Kanisa tango zwi na TikTok. Na ba maria tumabatuna kiyo tango bunga kiyo kina wabote. Mervin a ke wapi. Ah Mervin, balela kiyo. Tala lokumu. Ozoa nesengo. Mokoluka nomba kambute olobite. Na touche mama rezo sosyo. Amplis ozo lobanae. Karin mokonzi yo oza muta YouTube. TikTok, c'est moi qui commande. Yo. Yo, moute chinoise. Yo, za ma ki ba techo bimi na TikTok. TikTok, za ba ma ki a la baronne et tetami. Patu ba bimi. La baronne a zali mama réseau sociaux. Donc, oye go bimami kolona 2025, 2024. Ba application moussous. La baronne yaka mama nango. Icône. Ya réseaux sociaux. La baronne avant ya réseaux sociaux. Aya na TikTok. Ma kamune zaide ya na TikTok. Bongote. Alors.
réseaux sociaux au salama on est salamité na mundela au salango azo boulé déjà la baronne oyoki yango ya muke tozano awa Melvin. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kwaza nsaote na ko ko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kwaza nsaote donc na ko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonté belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis un boss. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kwaza nsaote donc na ko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.